nasengi nzambe merci a tie ange na ye liboso na nga po akangola nga. Nasenga na nzambe amema yo na dimension, amema na profondeur, na fin fond po okangola vraiment batu. Na moni on eza délivrance solo po na yebi yo te na mateya no kaka nde esali vraiment ke touché nga. Donc merci vraiment pe na otika yo te eloko kanga na oloba soki mosala nzambe azoteya bofongola matoi. Soki azoteya bofongola vraiment matoi. Si bofongoli matoi boko se retrouver makasi. Aza vraiment ange. Donc aza prendre instrument oyo nzambe atie ye po akangola bato a délivrer bato. Eloko nga na olobaka ya wana na suki ka wana. Sango onga na memi awa eza na yaka kosala na ngai wenze. Pe nakacha wenze wana nakutana na moninga mususu oyo amonaki pe maladi oyo ezaki kotungisa mwana na ngai. Ye pe po azaki pe na kawana. Nde atalisinga awa monene ya nzambe oyo basalelaki ekati na esika oyo ayebisa ngai pa papa Apocalypse. Ndalobi maladi o mwana aza nango yo pe pusana wana nga pe na nzela kondima nango nazaki nango na pusani nango awa mwana nga azaki kokita penza mai na makolo ezokita. Me tango na pusani awa namoni penza loboko ya nzambe mai nyonso ya makolo ekauki. Mwana zongi normal yango nakumisi nzambe monene asali na kati ya mwana. Maladi ezaki ya PCO mwana nyataki. Maladi eumeli esaki 4 ans. Esali 4 ans eume toke na minganga totamboli na ba minganga na kisi ya bokoko basali siti ezaka esali 2 semaines ezongi. Mais tango tokomi awa namoni penza loboko ya nzambe awa nesika oyo. Pasteur ayebisi biso tosombi ka huile d'olive oyo abondeli yango nde tozo pakola mwana nde changement munene ya nzambe na ye asali kati na mwana. Biso penza tango ebele te kaka na tango moke pe mwana pa biki. Maladi eke libela nga na yebi ke libela yozonga su te nakumisi pa ya monene na nzambe. Po mwana azaki kolala te azokwanza bapota ezokitaka mai azokwanza soki pongi eyibi ye nde alali. Me tango toye awa donc akomi kolala na ye alali ti alamuki ye moko kokwanza te. Yango nde nakumisi nzambe mana. Ezali te nyonso esili ezomona su te nyonso ekauki ezali su te. Sikoyo biso toyebaka te tozokende na onka na hôpital baoyebisa biso aza na bainfection na makila. Toke tobakotube bakisi kaka ya chair oyo bazosenga peni moko donc pasi mi force pe toluki basungi omona kaka maladi ezongi lisusu kaka. Nde bamama mosusu pembeni mpe babi te bokende na bokoko botalisa nano. Nde toke na bokoko bamama mpe pembeni na biso wana batali boye tokendaki babi me mwana aza na pese bino bozokende na hôpital ndenge nini. Eza kana biso nde totretaka. Tobandi pe kolanda traitement na bango après 2 semaines 3 semaines boye nazonga lisusu boye ezongi nango su mubesu ndenge ezalaki. Bango bazosengaka 10 000 francs bakesomba banzete na zamba pona kopakola pe pona kotongola. Mais alandi ba séance na bango nyonso wana ti esalika eloko te. Mais kokama mkomsu nazozonga ndako tokutani na papango atali pe mwana bi amonaki yango ndenge ekoma mobesu wana nde apesi biso su rendez-vous akozonga mpona banzete. Nde atuninga na nzela yango bopakoli ye nini botie ye nini oyo ekauki bo namoni yango mpenza ekauki. Nga habite papa tozoke kaka hôpital na bolobaki toke kote mosusu po ye mpe azozela biso. Nga habi tozokende kaka hôpital tolanda nanu kire ne ya kinini soki esili nde tokozongela ye. Na boya oyebisa ye tokimi ye toye koto donc tokimi ye mpo na libela tozonga so epa na ye te. Po ebale po tomoi lobiko kuna eza te mwana tongoli ti alembi biloko yango mpe pilipili makasi azolela. Banzete ya kotongola ne ya kopakola na makolo. Soki bazopakola azoganga azolela donc oyoka na mawa. Résultat nango ke osila. Mais totali pe esili te esali mwa 2 semaines moko boye ezongi nango lisusu mobesu. Nde yango tango balakisinga kati na esika oyo
na moi biloko nyonso wana ekauki esili donc mwana komine normal nga mutu na moi loboko ya nzambe donc nazosenga bamama nyonso bazoteka donc il faut kozala nde na kondima na ntango oza na kondima nde komona loboko ya nzambe oyo ekosalama likolo ya bomoi na yo mpe badutu wana nyonso komona ekosila donc bamonaka basala ya nzambe neti bazosenga mbongo donc nzala donc bilo moko ya bongo neti pasi me nzoka nde lobiko mpe eza nango wana bato baoyeba te eloko tindinga kotinda ngai eza komona oyo nzambe asali nde yango nde nazokumisela nango monene na nzambe na yo oyo asali kati na mwana yango nde naokumisa nango nzambe nzambe azali azosala na ye azali nzambe azali mpo na moi bilembo nyonso ezalaki na makolo ya mwana esili nde na moi monene na nzambe conseil na opesa bango bakende epa ndako ya nganga te parceke yesu na biso nde apesaka solution na nzela ya losambo mpe kolanda bapriere mpe kokila nzambe na biso azomimonisa koleka banganga wana nyonso kotalisa monene na nzambe aza malamu azosala ya minene azosala ya bikamwa boya ebele bana mike bakao balembana bopusani bomona loboko ya nzambe na nzela kondima me baza na kondima bango baza na kondima te yango nde bazondima te me soki baza na kondima bakomona mpenza loboko ya nzambe azokita mpe azosala lobala nga suki ezali nakumisika nzambe ndenge asali ya minene na bikamwa bandeko mpe bazolanda nga bazoyoka balongola tembe baya nzambe akosalela bango mpe lokola asaleli nga na mwana na ngai amen papa Nazolobela mingi sir année 2021 année de mystère nakati kuna nazana si mystère oyo nzambe apesi biso lokola message de base oyo tozotambola nango pendant toute l'année. Numéro 1, c'est le mystère des lions. Apocalypse chapitre 4, le verset 7. Numéro 2, le mystère de disqualification et de confirmation. Genèse chapitre 49, le verset 3. Genèse chapitre 25, le verset 23. Et troisième mystère, c'est le mystère qui annonce les signes dans la Bible selon les livres prophétiques. Kuna tuza basé mingi na ba livre prophétique pour to lobela ba signe ya mabe au Bible zolobela. Numéro 4, c'est le mystère qui annonce la confusion. Le mystère qui annonce la confusion. Numéro 5, le mystère du changement. Acte chapitre 9. Nzamba azana besoin changement na vie ya bampate na ye. Nzamba la changement na kati ya libota na ye. Et numéro 6, comme sixième mystère, c'est le mystère de récupération. Nyonso toleka ko perdre to ko récupérer ango. Voilà les 6 mystères. Oyo natandaki na première position étant ainsi dit le Seigneur oyo tokotambwa nango na 2021 et na kati kuna bombi ba mystère ebele oyo tokodévelopper lokola message.
Alors, le premier mystère, sur le mystère des lions, eza mateya oyo na utote yango lelo dans les avant-midi. Natalisaki biso Apocalypse chapitre 4 le verset 7. Kuna badlakisi biso 4 êtres vivants. Numéro 1, premier être vivant azali na aspect à lion. Numéro 2, deuxième être vivant azana aspect il y a un veau. Numéro 3, troisième être vivant azana aspect il y a un homme. Et quatrième être vivant yé azalina aspect il y a un aigle qui vole. Na kati ya 4 êtres vivants oyo ngai na vandi mingi na premier être vivant oyo aza semblable à un lion. Nde bisika pi na simba ki mateya concernant le mystère des lions. Développement nango na yaki kovanda mingi dans les avant-midi na livre ya Daniel chapitre 1er. Na salaki mwa exercice ndeni Daniel akotaki na ville ya Babylone na 3 compagnons na ye. Ndenge nini le roi Nebuchadnezzar alekai kopesa ordre bapona ba jeune garçon na kati ya ville. Troisième na lobelaki ba condition oyo roi apesaki tango bazopona ba jeune garçon. Quatrième na yaki kotalisa biso lolenge kani roi a changé ki ba kombo ya tous les 4 personnes oyo. Na Daniel chapitre 1er aux yeux verset 6 na verset 7. Tango na silisaki wana na yaki kosimba chapitre 6 bisika pina talisaki Daniel a se retrouver na fosse de lion. Na kati ya fosse de lion nde bisika na ke ko tirer message o nazana côté sur le mystère des lions. Tala bisika nazo benda ka mateya o nazo teya yo. Mais na ba développement ba détail na fongoli makambo ebele na cadre d'abord il y a enseignement pour tout tika nango lokola connaissance na lobelaki livre Apocalypse na tasa bino mwa ba donner mususu na ekokota na cadre édification na talisi biso pourquoi Daniel na fosse de lion ils apon nzamba sa l'intervention nzamba zo ko établir Daniel na talisi bino que 2020 nzamba ko établir bato belé malgré l'étape, malgré les conditions à vie, malgré la réalité, et pourquoi pas aussi tout le combat, mais ils ont un émoko oyo nzambe azo ko établir, akoyeba ko établir bato belé na kati ane oyo. Alors déjà na kolanda mateya ndenge ozolanda ngani na bandiawa kozwa année 2021 lokola nemoko ya distraction te. Tango zoka déjà na munoko mosani na nzamba zolobaki année 2021 za nemoko ba mystère. Na lekai ko définir le mot mystère. Alors eza déjà bénédiction moko nzamba linga memepa na yo mais il faut na connaissance sur base ya ba mystère o tozote. Voilà bisika pina sugisaki première partie ya mateya oyo dans les avant-midi. Maintenant qui ko clôturer ngo na livre ya Esaïe na cadre toujours ya édification. Na tese ba na nzambe ke na livre ya prophète Esaïe parce que exactement ko prophétique, il faut aussi la mingi ba livre prophétique. Nzamba zo ko annoncer makambo ko sala pona basali na ye. Mosali o nazolo belezaka oya te yakate. Nzamba zo beta tola bia yebe sika pona yo.
ayebi bisika banda na yo, ayebi makambo nini bisika lokotaka yo pe makambo asala na yo. Alors na Ésaïe chapitre 52 le verset 13 tant totangaki nkola zolo bakuna bi voici mon serviteur akotombwama na bisa bino soko za mwasi otie ma servante mosali nanga kotombwama akomata likolo penza. Déjà espoir nzamba pesa yo, nzamba za na pesa espoir abina année 2021 soko tamboli na ngai, soko respecter ba condition na ngai na kotombola yo po nazana ba mystère na bombi na sala po na yo. Mais yo kaka nde respecter ba principe na ngai na kotombola yo okomata likolo penza. Na verset 14 bandeko bazana ba Bible soki bo méditer yango na cadre rappel toujours Ésaïe 52 verset 14 alobi boy atako akomaki sujet à licholi pona bato belé atako elongi na ye ekesenaki na ya mwana na moto, c'est-à-dire na ya baninga mosusu. Le servante na ye pona serviteur na ye pona bana na ye abiki atako komaki sujet à licholi pona bato. Atako elongi na yo echangeaki ekesanaki na ya bato mosusu pona pasi kozanga mikakatano. Lolenge moko pe okokoma sujet ya esengo pona baninga nyonso bato ebele okokoma sujet ya esengo. Na verset 15 alobi boye même ata baroi bakonzi bakoyoka pe bakomona makambo oyo nanu bayoka te pe oyo nanu bamona te. Oyebi so totali bien verset 15 oyo ezozongisa biso lisusu kaka na lisola Daniel. Roi Nebuchadnezzar depuis akoma roi atikala na komona te babwaka mutu na kati na libulu ya bankosi mutabi ma vivant. Roi Nebuchadnezzar na mona ngote ya mibale le roi Nebuchadnezzar nanu amona pete babwaki mutu na libulu ya bankosi bozoya po boya kozwa ebembe na ye, boya kozwa peut-être mikwa na ye, boya kokuta mutu azosakana na ba lion to azosola na ba lion. Donc ezaki une chose là très étonnant likamba kokamo. Nde bisika nzambe aza koloba ngo siko na livre Ésaïe chapitre 52 le verset 15. Abi barua bakomona makambo na bamona te, bakoyoka pe o na bayoka te. Elekela roi Nebuchadnezzar quelqu'un force de lion na ba lion mais azobima vivant. Oh bien-aimé dans le Seigneur, nzambo aza elengi akosiprendre yo. Même bato batiaka barrière bapensaka te ke vie na yo changement koya okosala histoire bakomona bakoyoka makambo nanu bayoka te, bakovivre makambo yo nanu baviva te. Béni soit le nom du Seigneur. Tala ba mystère o nkola azo préparé o nzambe azo lakisa biso na 2021 makambo ya osala pona bana na ye. Nyonso eza lokola rappel ya makambo yo na teaki na première partie. Alors awa tozolandela mingi Matthieu na biso pe sujet na biso sur le mystère des lions. Est-ce que na Bible Matthieu aussi le mystère des lions? Tokozwa ngoka na lisola 4 êtres vivants. Est-ce que tokoko yoka ngoka na lisola Daniel? To ezana bisika mosusu pe tokoko benda Matthieu oyo pe tomona ba mystère oyo ezana kati. Peuple de Dieu, na kosala mwa rappel moko mokie ya makambo sio yoka mais koyede biso poto kota na sujet. D'abord
Tant que sur la bénédiction, et c'est que na histoire terrestre, bénédiction et bandi na vie à Abraham. Parce que c'est lui qui est le père de la promesse, c'est lui aussi qui est le père de l'alliance. Na alliance nzamba salaka na Abraham, ayebisaki ke nazo sala alliance moko contrat moko oyo kolanda kino bakitani na yo. C'est-à-dire nzamba bane koloba na Abraham ke bénédiction na opesa yo et kolanda ba génération en génération bakobima na simano pe na makila na yo. C'est par là bazwa kotangela biso le 4 bénéficiaires na lipamboli ya Abraham. Nayebi ke soyo kama tia oyo mais ekoyede biso poto zwanzela kokotela. Nous avons 4 bénéficiaires na lipamboli ya tata na biso Abraham. Numéro 1 tozana Isaac. Numéro 2 tozali na Jacob. Numéro 3 tozali na 12 fils de Jacob. Numéro 4 tozali na Église qui est l'épouse du Seigneur. Voilà les 4 bénéficiaires na lipamboli ya Abraham. Alors tango Abraham azwi lipamboli esengaki sikoyo ye mpe na tour na ye apambola mpe Isaac. Isaac tango azwi na tour na ye esengaki mpe apambola mpe mwana ne Jacob. Eye kokoma na tour ya Jacob, Jacob aye kopambola mpe bana na ye. Frères et sœurs, ces derniers temps, j'aime beaucoup parler d'Abraham, d'Isaac, de Jacob et de l'église qui est l'épouse. Mais pour aujourd'hui, parlons un peu de Jacob. Na histoire terrestre, évangile tozote, peu panzana mokili mobimba, et sengi bana 12, baya nanzela ya Jacob. Or bana 12 wana, tokomona kuna bazotangela biso yango, babandi na Ribin, Siméon, Lévi, Juda, Petomati. Alors, na kati ya bana oyo 12 oyo Jacob abimisi na mokili, nde tozwa komona ke ekozala na bana oyo bakokota po sango malamu ekota pe mokili mobimba. Tolobela évangile terrestre. Mais ceux qui tolandeli na vie ya Isaac, Isaac atikaka histoire au Jacob atikite. Isaac asalaka histoire au Jacob atikite. Quelque part tokoko lobake oyo batata na biso basalate. Nous les enfants, nous sommes capables de le faire. Waouh! C'est ça le mystère. Vous allez constater que makambo ebele Isaac asalate. Tokwa komona Jacob asali yango. Parce que Jacob atiki histoire lokola tatane Abraham atikaka, kokone Abraham atikaka. Na kati nzela bana 12 nge sika tokokende komona sikoyo Matéa o tozolobela sur le mystère de lion. Tosimba lisolo ya bana 12 ya Jacob. Mais na kati ya bana 12 ya Jacob, na lingina présenter bino d'abord que c'est l'heure de recevoir la bénédiction du Père. Chaque fils, chaque enfant doivent se préparer pour recevoir la bénédiction de son Père. Mais qui est le fils qui peut recevoir la bénédiction de son Père? Parce qu'aujourd'hui nous voyons, nous avons aussi des fils. Bawanga na batata na bango molimo, bawanga na bankadrer na bango, sans pourtant bayeba que c'est l'heure de recevoir la bénédiction du Père. Alors, la question qu'on me pose encore ici, on dit ceci: quel est le fils
qui va recevoir la bénédiction de son père. Quel est cet fils-là? Ok? Bien-aimé dans le Seigneur, zala parmi bana oyo, baza prêt pour recevoir la bénédiction de tata na bango. C'est prophétique. Parce que sur le plan prophétique, nous avons 1. Le prophète, 2. Le fils des prophètes, et 3. Nous avons aussi de ceux-là qui vont bénéficier dans la bénédiction des prophètes. Et c'est par là, pour na mekakoko tamukie, bazotali sanga directement, ndenge nini Élisée a kotika na double ponction. Parce que c'est l'heure de recevoir la bénédiction du Père. Kuna su bazola ksangai, comment est-ce que Isaac a koyeba kopambola Jacob? C'est l'heure de recevoir la bénédiction du Père. Et Jacob aussi, à son tour, il faut dispatcher, il faut kabola, apambola, oyaibana. Et c'est par là, je prends directement Genèse chapitre 49. Je prends le verset 8. N'oubliez pas, il faut bien souligner cela. C'est l'heure de recevoir la bénédiction du Père. Moi, n'anion se fait bongama. 2021, si tu bandaki yango. 2021, moutonnion se fait démarrer. Tu as déjà nakata piste, tu as préparé. L'ulenge ni tonto mata. Okoko volé, ko matate, sans pourtant recevoir bénédiction, papa. Ok? Jacob a connu la histoire. Jacob a mata. Jacob a kende plus loin, voire même, parce qu'il a reçu la bénédiction de son père. Et ceux qui font la branche Moussoussou, question, qu'est-ce qu'on appelle la bénédiction? Or, sur le plan de bénédiction, nous avons 3 types de bénédictions. 1. La bénédiction terrestre. 2. La bénédiction céleste, qui est la vie éternelle. Et 3e, la bénédiction des couronnes. Quel est le fils qui vont recevoir la bénédiction de ses papas? Comment recevoir la bénédiction du Père? Après avoir recevoir la bénédiction du Père, comment protéger cette bénédiction? Alléluia. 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 Et c'est pourquoi maintenant Jacob a koya maintenant sangisi bananaye. Je prends Genèse chapitre 41, le verset 1er. Jacob appela ses fils et dit: rassemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrive dans la suite du temps. Rassemblez-vous, écoutez, fils de Jacob, écoutez, Israël, votre père. Alléluia. Alléluia. Le mystère des lions. Tobengi Ribin. Ribin Lokoloza est né. Ça, c'est l'heure de recevoir la bénédiction de notre papa. Ribin s'est présenté. Et comme papa Pambola Ribin, bakomi ko rappeler bakambo ba bêtises ya sala. Bakomi ko rappeler conduite na yakala. Bakomi ko rappeler ba mbebo ya sala ki ba péché commise. Yana ba te belé nzambe leka Pambola bango ba no rappeler bango makambo ba salaka. C'est pourquoi tu crois que mon chita Ribin ko salama pour confirmer Siméon, va confirmer Lévi. N'a quoi avancer moi moutier. Est-ce que bénédiction Siméon na Lévi et kokokana bénédiction 4e fils? Alléluia, alléluia. Bazongi singa na kata force de lion. Bazongi singa na kata libula bankosi. Bisika pi balobi ke babwaki Daniel na 3 lions. Mais bazomona pembeni kuna ezana mutu moko mwanjelu moko ayepo akanga minoka ba lion apesa ordre na ba lion. 4e. Babwaki 3 compagnons Daniel na kata ya libula bankosi, fournaise ya moto, mais bakokamwa na kati ya fournaise, bamoni 4e personne. Alléluia. Alléluia, le mystère des lions. Le mystère des lions. Premier fils Ribin azuyaye. Et comme na Siméon azuyaye. Tokena Lévi azuyaye, sacrificateur.
toye maintenant na Jida, Jida bandi ko impacté. Oh, le mystère des lions. Eza matia moko mosanda nzambo zolanda ngai. Eza matia moko servante nzambo zo kangai. Toye ko tirer yango lisusu na quatrième fils ya Jacob qui est Jida. Quatrième fils de Jacob, Jida. Il y a la différence entre Judas et Jida. Moi, je ne parle pas de Judas ou Scarios, mais moi, je parle de Jida étant fils de Jacob. Vérifiez na katabana Jacob. Tango Jacob a pamboli bango mutuna mutakene ko zwa mabele na ye, bazamba na bango. Ezana bana o bazwa ki une grande partie à terre. Jida pe bazolo bela pe terre de Jida, terre de Jida, terre de Jida. Vérifiez sur terre de Jida. Okomona makamuni ne salama na terre de Jida par rapport à la prophétie na Bible. Na goya go simba wana. Parlons un peu de quatrième fils. Vous savez, tant que nous avons quatrième fils. Au moment où je prêche la parole de Dieu, nous avons aussi des quatrième fils de Jacob qui sont avec nous. Fils de lion. Bato bazana kata mystère de lion. Comme c'est l'heure de recevoir la bénédiction de notre papa, et comme maintenant tour Yajida. Genèse chapitre 49. Le verset 8, je lis au nom du Seigneur Jésus. Le verset 8, Genèse 49, verset 8. Judas, tu recevras les hommages de tes frères. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Le fils de ton père se prosterna devant toi. Judas, soulignez bien, verset 9, souligné, Judas est un jeune lion. Judas est un jeune lion. Tu reviens du carvage, mon fils, pour aller des genoux. Il se couche comme un lion, comme une lionne. Qui le levera? Qui le fera lever? Verset 10. Le sceptre ne s'éloignera point de Judas, ni le bâton souverain entre ses pieds, jusqu'à ce que viendra le Shiloh et que le peuple lui obéisse. C'est la parole du Seigneur. Nasukina verset 10. Le mystère des lions. Peuple de Dieu. Nasima na biso komona vie à Daniel na kati force de lion na ba mystère na ye. Ah bazwa ko lakisa biso sous quatrième fils à Jacob na kombo ya Juda. Un enfant qui a reçu la bénédiction de son père de la manière qu'il faut. Mwana oyo azwa ki lipamboli ya tata na ye na lolenge eyenge bene. Quatrième fils. Lokola Jacob abandaki kopambola mwana moko moko na tour na ye, mutu na mutu, na ngonga na ye, mutu na mutu, na ngonga na ye, eloba tata moko leka loba mutu na mutu, ya lobi mbodu na mutu. Vous connaissez ba papa na biso mikolo, soka zo beta ngwa kokota na ndinga directement, mbodu na mutu na ndenge na ye. Bien aimé comme mutu na tour na ye à recevoir. Période toujours passé et sa période à cause qui dibaté. Période toujours passé et sa période était au tika la posoko tika lo tika li penza. Ah ouais comme période toujours mata et comme tour ya Jida. Fujida s'est présenté. Pour je parle naïe. Quand Judas s'est présenté, Jacob a eu parole. Première parole à Jacob, alors bien on a verset 8. Judas, tu recevras les hommages de ton frère. Judas, okozwa lokumu na maboko bandeko na yo. Oh. Mingi na kati na biso ba cholama ba fingama. Mingi na kati na biso ba bwakama voire même. Mingi na kati na biso ba tapa betape moko très difficile.
Et comme à période moko bien aimé dans les Seigneurs aux atana bisika kotela lokolote à kotele melate Jida nakati na yo zana mabomba mi oezo kwa annoncer le mystère de Lion. Et comme maintenant Jida tanga se présenter tata na ye Jacob abi Jida yondo kozwa honneur et pas bandeko na yo. Okozwa honneur na maboko bandeko na yo. Bien aimé, honneur ezoya. Honneur ezoya. Vous savez, mon kilo tozo vivre. Soke komi ke nzamba pamboli mabota na biso. Ma pamboli wane koya pe honneur. Soke komi ta ya visitation na ba fi na biso. Soni otoyo kaka. Ba témoignage oto bande ko forcer et po bato balinga biso comment ça la ba effort comment forcer opesa ka bato musuba mbote chaque fois mais bango balingi yo kate ta nzamba ko visiter yo visitation ne ko yana honneur mbala moko e ko yana honneur mbala moko na boite lelo za mwasi ya soni na boite lelo za mobali ya soni na boite lelo za nga position vi na yo oza muto oza poubelle ya batu vi na yo oza muto yo na vi na yo ezaka critique likola critique. Mais laisse-moi te dire au moment de la visitation na honneur mbala moko koya na honneur mbala moko koya na kutana kana ser moko alobi na ngabi papa batu balinginga te bisika naza okomona bakoyaka bapesi batu musumbote bapesi batu musumbote ekomi pa na nga nani anga kopeswa tambote nani akopeswa tambote. Vous savez na domaine na mbote zana ba mbote muswa licholi boni batikolo bwa kiloka mutu si akenda boni amono tina te malgré responsabilité na yo malgré nombre bano bota malgré engagement aux anango akotala kutu te que ça c'est un responsable atiko bwa kilongo ka boni ya ba mbote moko ezana bassesse ya ba mbote moko ko nora kata batu te parce que mutu normal azana maturité tango atala bi o aza papa akoloba bonjour papa mbote papa atena papa na suka mbote mama bakolisaka biso ndenge wana. Mais tellement de vivre dans le monde moko ba profit ozana ngote bakotalo te bakoma kopona nani bakopesa invitation à fête po bayebi de ke yoane loko te na mesa soko ye fête komema nini bakoma kopona nani fu bakohonorer yo mutu ozana piéton bakohonorer yo opia biso nini et c'est le côté. Mais chaque chose a son temps. Vous savez, au temps de la visitation, dignité, honneur, valeur, il y a vie à Moutou et il y a Kambala Moko na biloko wana. C'est pourquoi il y a d'autres choses na misu na yoza kut na tina to landela tango. Kozwatana yote na ba distraction banda kotala ba lobi nini ba finga nini. Ce qui est important pour toi, c'est le résultat parfait. Alléluia. Alléluia. Alléluia, le résultat parfait. Na kopesa yo 4 mystères ya béro. Soko lingi batanga yo parmi béro. Soko lingi batanga yo parmi ba champion. Soko bemba batanga yo parmi bato nzamba ko établir. Il y a 4 mystères. Numéro 1. La confirmation des Néro, c'est au moment des combats. Confirmation ya molongi, ba confirma keka soki bitumbeye. Na tango lingami te pa batu, ya bitumba bundango komona soko longi onere koya. Compétition tozo beta bandeko balinga meza ko sakana ngote. Zako sakana ngote. Omona penzo l'équipe yana nzela mutu pe agumba mi apesi mbote ya lipa na nguba te ya compétition te yo mutu yaka na yo to bamba yo avant que somba biloko to kogumba meloto poto zwa nini
yo muto zakana watana liputa malunga te sika kolala eza te mokili kogumbamela yo mpo bazwa nini monda baintere bunda bitumba wana yaya mokolo kobima molongi nde tolobi ke no oyo aza moto fito confirmé. C'est pourquoi premier mystère, la confirmation d'un héros, c'est au moment du combat. Toko ndima penza ki oza mwana na nzambe oza mosali na nzambe soki bitumbe ye et na bitumba na yo ozaka na besoin deuxième mystère. Deuxième mystère, parmi les héros c'est la grâce qui compte. Na kati ya bilombe na kati ya bato batiola yo na kati ya bato bafingaka yo na kati ya bato bamona kozanga tina na kati ya bato bamona kayo ke yo te bango nde eloko ezaka important grâce eza likolo na yo esala sambelaka nzambe mingi loba 2021 grâce esala likolo na nga nazala mosali ya papamba te nazala poubela bato te nazala ka muto te ke no mutu nyonso akosakana ye. Seigneur ngolu eganga. Vous savez, votre prière il faut être basée sur la grâce de l'Éternel. La grâce de l'Éternel. Ngolu soke kiti ekoko zwa voix ya pamba esaleli yango mungongo pe esaleli solo. Ngolu soke kiti na ndako bonne na man bonne mwana musala na ndako na man akoko koma pe na valer po ngolu nde kiti. Alléluia, alléluia. Bitumbo to wana ngoya ka ngolu nde sala. Nane loko na lukate na eloko na lukeza ka ngolu nde débordé. Vous savez ce qui ngolu est débordé e ko landa na bana na nga mu pepe one ko benda na bana na ngai. Ah, mama ngasi na mone papa pambwami na bana pe ba ko pesa mbota respect. Ngasi na mone maman s'est levée comme ministre na bana pe ba komi ko benga bango ba oyamba bango ba mota gentil ba komo luka bango ba komo tala ba bien aimé. Élévation est bizarre mais na mesana kolba l'élévation ne vient ni comme bonjour ni comme amen. Alléluia. On a facilité ce babi amen yo posons ici amen. On a facilité ce babi ce bonjour yo posons ici bonjour mais élévation ya ka bongote. Pour comme en élévation na yo et c'est la grâce il faut ça là. Soko lingote kakabie na wenzoyo et c'est la grâce na yo faut ganga. Soko lingo ko impacter bisiko za yebisa nzambe tondi sanga na ngolu ngolu esa la Seigneur au moment où je parle grâce et ganga quand je prêche grâce et ganga soki na ensemble là grâce et loba likambo ngolu basakana kana ngote la femme adultère a reçu la grâce. La place baba mi mabanga ba déposer mabanga. Quel ngolu? Quel ngolu? Samuel ayana kata libote Esaïe babimisa shama abinada me bakeko zwa mutu ana couper sur la bataba na kata zamba. Quel ngolu? Na déclarer nzamba sala bana no ngolu na 2021 na déclarer vina yosuka ka muto basakana kana yete menzamba salongolu na kata bato bakozwa valeur yo pozwa valeur. Alléluia, alléluia. La grâce de Dieu parmi les héros c'est la grâce qui compte. Tu sais na beta compétition nani bako compter nani bako compter te nani ako gagner nani ako gagner te. Mais c'est important pour nous que grâce n'a sala. Ce qui grâce est sali, oga kunanga pe bachengai. Ce qui grâce est sali, na bato ba lukanga te ba lukangai. Ce qui grâce est sali, na bato ba neko peso mbote te ba ko pesa sans que yo senga. Toi tu n'as pas un autre problème. Ton problème n'est que ngoluka ke sala, et sala. Oh, ce qui ngolu est sali, même côté kanu ko changer. Ce qui ngolu est sali, même ata valeur ko lukangote. Ce qui ngolu est sali, ba mbongo muso ba nozoko yeba te ba nani ba pesa yo. Senga nzambe salanga ngo. Alléluia, alléluia, alléluia. Et troisième mystère, un résultat parfait confirme un héros. On appelle ça 4 mystères sur les héros. Hein? Le résultat parfait confirme un héros. Nayoka pasi mama olingi côté la gauche à droite. Nayoka pasi
makanisi na yo eza basé kaka na oyo ka bato balobaka. Et déranger nga makasi parce que ozo perdre temps na yo pona ko luka ka balobaki nini eza ndenge nini. Non, tu perds ton problème na yo eza okota na ba distraction wana. Oyebi na kutane na papa moko alobi na ngai, fais-toi un homme rare. Ta on a no pambwa mité. Sala efoko koma mwasi moko ata okoma rare na kati ya bato. Sala efoko koma mobali moko zala rare na kati ya bato. C'est-à-dire quoi? Outo teka kota na ndako. Soki chambre no ezaka bien kovanda ka pe ata na salon te po sino to koyoka makambo so ba distraction. Kota pe na chambre. Soki pongi lala, soki kosambela sambela, soki télévision tala. Na place oleke yo mutu anone logo te o bana kotala ka bango po batala ka ba faiblesse na yo ba défaut na yo balo baba na ko critiquer kopia ka batu ba sujet te. Fais-toi un homme rare, une femme rare na kati ya batu. Mokili jamais ba kotika la ko encourager yo. Mokili jamais ba ko ba ke no azana pasi to kabola pasi na ye. Na mokili to vivre ezaka pasi na yo esengo na bango. Kozanga na yo nde sujet critique na bango. Alors qu'est-ce que tu dois faire? Ngana koyebisa yo lukaka résultat. Balobi yoko yoka te kolanda te luka résultat. Ata ba kritikaka Jésus, ata ba kritikaka ye kasobikisa batu mibikisa. Basubi lamba ba pasoli, babike yoka azobelela Eli, mais mukolo Yesu c'est quoi? Ezaki résultat. 2021 Nzamba kopesa bato ba tcholaka yo résultat. 2021 Nzamba kopesa bato batambola na sijono na ndenga mabe résultat. 2021 ba résultat tango ekoya batu musuba kwa kotalo ne longité. 2021 na yebeza na batu batangela ko nombre maputo zalaki nango otikala kinango garantie tango esilaki ezaki na batu baneko surveiller baneko contrôler mais ça tango ekaukaki ezaki na batu baneko surveiller ko contrôler mais na 2021 awa il faut pas résultat na bango. Il faut pas résultat. Un résultat parfait confirme un héros. Un résultat parfait confirme un héros. Nazonga na lisola jidatika na peso 4 mystères. Wana bi besoin te ko luka soki nini luka na no résultat. Bien aimé mesa na soki tombwami. Okomona na batu musuba baneko talo na wenzete ba ko tala yo. Mesa wana soko komi na biloko ebele boutique wana vi na yo soko zui position. Et ana batu musuba ko talo na tongo we bate ba uteli wapi. Bandeko tika na section mwa mukie. Nga sina mona mutapambwa mi azui musala bien salega bien vie échanger. Donc omoni penza que parmi batu ba yoko tale na ndako ba musuba komo ya ayeba ta bangote na vie. Oh oyebite. Koko na binotel. Tata mwasi na binotel kasinga mwana na yete do ayebi ata yete do batu ya mboka ya kala bakoya ko sala ba référence batangela yo kasinga mwana mamaleki na binotel te oyebaka yete nga mwana na ye biso kuna bien aimé, tu as besoin que des résultats. Luka résultat. Moutou a besoin de résultats bosaka dur. Moutou a besoin de résultats travaka dur. Moutou a besoin de résultats, a besoin de distraction te. Moutou a besoin de résultats, a besoin d'équiper na lito inaye pa ba yini na ye. Moutou a besoin de résultats, a besoin ya orientation nzambe. Bien aimé zo tant que l'orientation. Soki nzamba ko orienter yo et ana résultat moko ezali boso na yo. Alléluia. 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 Troisième mystère. Un résultat parfait confirme un héros. Lokola mese kauki batu bakoloba kaka o mato kita. Lokolo sana ba nyongo batu musuba chaka ngokate bako chaka kapo bayoka ndenge ni bafinga yo o linga te. Lokolo tika na liputa moko to bomba mi bako yeba kaka. Mais yo problème les attere po balandela yo problème les a lukare résultat. Bamona changement. Bamona vie na yo différent. Bamona bakamo balo bake nzamba saleli c'est ça le résultat. Résultat tango yake kanisaka batu munoko.
résultat tango yaka memaka histoire sika, résultat tango yaka bien aimé dans le Seigneur memaka pouvoir, dignité, respect ya vie ya mutu. Na osambela nzambe na nga peso résultat bien aneo. Na osambela nzambe na nga pesa bana na yo résultat bien aneo. Prière na nga ezaka ndaku na yo ba résultat ezalaka ya bien. Parce que bato mokili sino te bakozwa sujet. Po bazwa sujet te na mesa non il faut résultat ezala bien. Po bazwa sujet critique te na vie na yo il faut résultat ezala bien. Est-ce que ezana mutu moko azana besoin résultat tombola mais bien. Alléluia. Les résultats parfaits confirment un héros. Et pour terminer, quatrième mystère, si un héros tombe, Dieu est capable de renouveler ses cheveux. Waouh! Si un héros tombe, si un héros tombe, qu'on pense sangoté, si un héros tombe, et comme sujet na yote bisika bokino kosomba biloko, si un héros tombe, bien aimé toyebi ke mokile ko ningana, soki mo longi moko akwei toyebi ke bato ebele bakobeta na milolo, soki mutu moko akwei azake lombe ayebanaka azalaka champion, okomona ba makite komi kokota kote musuma kita tongo, kote musuma kita 13h, kote musuma kita 20h, bayebi ke lokwa bato bakeba ngba tiko kota likita to mata to kita ekosala mabongo. Mais balobi na nga soki lombe moko akwei nzamba za capable abimisa susuki ya mutu na ye. Il s'agit de Samson. Samson akokufa ye moko te. Delila ato trahir ngai, Delila ato sali nyonso koko sala, Delila panza na yo sango, Delila yeba secret makasi na nga esika eza. Mais tant nzamba renouvelaka force na nga nakokufa nga moko te. Souki mutuna nga to moni bakati yango nyonso bien aimé na dernière minute nzamba kolakisaka ke muto na tiki ete. Alléluia. Si un héros tombe, Dieu est capable de renouveler ses cheveux. Souki mutuna yo nzamba capable malgré kwei momo na souki mutu ezobota. Ouais, ça mystère. Souki mutu ezobota kame mutana mbongo te. Souki mutu ezobimaka me mutazane musala te. Cela veut dire quoi? Nzamba capable pambola yo bisika ba mona ko sinda na yo. Nzamba za capable matisa yo esika baze l'échec na yo. 2021 malgré baze l'échec na yo, mais nzamba ko renouveler souki mutu na yo. Nzamba ko renouveler mesa na yo. Nzamba ko renouveler makambo ebele na kata musala na yo. C'est pourquoi il y a 4 mystères dans le monde à bureau. Revenons à notre mouton. Revenons à notre sujet. Genèse chapitre 49, le verset 8. Judas, tu recevras l'hommage de tes frères. Deuxième point. Deuxième mystère de Judas. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Soulignez cela. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Loboko na yo ekozalaka kaka na kingo ya bayini na yo. Nazo fongole loko moko ao. Nani akoko tombola musapi aloba na vina ya zanga moyini. Azali tombola nano soko zali. Nani akoko tombola musapi aloba ke depuis abota mati akomi boy azaka na moyini te. Lokola nzamba ayebi ke yo zaka na bayini, ayebi si Juda lobi loboko oya yo Juda ekozala kaka na kingo ya bayini na yo. Oyebi moyini soko lingo bambe na mabele basimba ke na kingo, okotisi loboko na kingo, okangie moye aningana ate moye se souffler zate. Tango zo tombole na kingo zo bambe tout directement KO. Donc 2021 soki na kacho zaka na bayini bakokwea KO. Po loboko no deje za na niki ya bayini na yo, eza na kingo ya bayini na yo.
bato baza contre mesa na yo balobi pourquoi yaye koteka wa biso tokana besoin na bato mususu awa te bakoma ko combattre yo depuis ya koteka wana place wana balingaka présence note depuis oza wana nzamba alobi kale meme bato balingaka yo te loboko ya yo ekozala na kingo bayini na yo doti balalaka wana loboko na yo ezaka na kingo na bango tindenge batambolaka bongo loboko na yo ezaka da na kingo bayini na yo oso kanga bango na kingo me bayebaka te obloka bango na nike c'est-à-dire kingo na katikati awa okanga na gauche okango bloka bango bana moya kopema te bana moya kopema te bien aimé ba membre ya famille basala nkopo bota te loboko no eza na kingo na bango bakwa kopema te le mystère de Juda le mystère de Juda. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Et numéro 3. Il dit encore, le fils de ton père se prosterna devant toi. Le fils de ton père. Il s'agit de quel père? Le kola nzamba za papa na biso nyonso. Asiko bazo pesa Juda place moko ya niveau likolo. Abi le fils de ton père. Bana ya papa na yo bakofuka maliboso na yo bakokita na se na yo bien aimé niveau nzamba zokana mema yo niveau nzamba zobongisa po na yo bien aimé soko batelika vie de prière bien soko tambolika na kati ya crainte de Dieu soko zaka parmi bato ke no oza fidèle lokola Job azaki fidèle bien aimé makambo nyonso na te ozala pono na 2021 na 2021 na 2021. Troisième mystère de Juda. Le fils de ton père se prosterna devant toi. Bana o papa na yo abota. Bana o ya libota na bino. Bana o yo yebi. Bakogumba maliboso na yo. Est-ce que bike bato ka balinga baboka Joseph na citerne? Bato bakanaki baboma Joseph batangisa makilane na kati ya zamba. Le même batouana bakende kofuka maliboso ya Joseph na Egypte. Tangu nzala sete yaki bakende ko luka provision. Bien aimé bakoya na bango. Bakosonga bakoyaka na bango kaka. Yonde muto ocha susi po bakei. Yonde muto ocha susi po bayinaka yo. Yonde muto ocha susi po bapesa kombo tete. Yonde muto bela bestoma parce que menzamba lobi na yebiso bakoyaka na bango kaka. Bakoyaka na bango kaka. Bakoyaka na bango kaka. Etang bakoya bakofuka maka liboso na yo. Bakomikiti saka na liboso na yo. C'est pourquoi bien aimé élévation est bien. Élévation est bien. Chaque chose a son temps. Et en attendant soko souffrir aux angata savon, aux angata mafuta. Et l'oko kolia malunge zate. Biloko tchaki na mesa ko banda tongo tipokwa. Kote ke zate. Ozongi penzo vando talo binza. Na baye pe na mokili yango. Na baye pe na vie. Si qu'on jamais telle souffrance degré yo nyokwama. Abi maintenant c'est le temps de recevoir la bénédiction du Père. Aya tombolio. Eko tombo manayo. Eko sala siko. Bana ya papa na bino. Bana oyo bazana yo. Libota moko. Bakoya siko ba se prosterner liboso na yo. Yo muto ocha souci. Parce que pedra ke loko moko bo songolo. Ozo cha souci. Parce que 2020 bilan nous ezaki mabe. Au sali ba perte ba marchandise. Au bungisi ba mbongo. Au su ba déception. Na minute tina te awa. Ozo monaka vino eza na retard. Nzamba lobi na ngana yebisa yo. Bakoyaka na bango kofuka maliboso na yo. Ta nzamba kopesa honneur. Bakoya kofuka maka liboso na yo. Otuninga banani. Bato bakipaka yo te. Bato ba négligaka yo plus tard. Bakoyaka na bango. Tika ya kende. Bakozongaka na bango. Bien aimé vie na yo eza vie moko ba mystère. Kozwaka vie na yo lokola n'importe qui te. Façon nzamba tambola na yo eza ndenge nzamba tambola na bango te.
Yo oza Juda, oza Siméon te, oza ni même Ruben, oza ni même Juda. Malgré, pardon, Lévi a eu bénédiction. Malgré Siméon a eu bénédiction. Malgré Ruben a été écarté. Mais ngana Juda. Ngana Juda, tu peux terminer tata moko, mais ba bénédiction na biso oza différent. Tokoko za la wenze moko, mais attention, destiné na biso oza différent. C'est pourquoi na yebisa Juda moko ayo kangai. Malgré ça, il faut faire des fois, mais keba makamzamba bongisela yo. Malgré les lofis na yo sont tâtonnés, mais il y a des merveilles que Dieu prépare pour toi. C'est pourquoi, bien aimé, na yeko luka Juda moko na kata wenze. Na yeko luka Juda moko zo le kazo kanga. Et ana Juda moko za na kata lupango zo kanga. C'est le temps de recevoir la bénédiction du Père. Façon papa ko pambola yo et koza la façon ko pambola bana musute. Nana koko tangela nga premier combat ya Joseph. Bitumba Joseph e bandana ndoto. Nani akoso ke premier combat Joseph e bandaka na ndoto. Jamais lukuta. Bitumba liboso na vie ya Joseph. E bandaka po papa na bangwa kabela kaye elamba ya bakule rebele. Oh papa tango asala kiango po azwaka Joseph na kimukolo. Abi mwanu na zuna kimukolo. Tika na sale cadeau. Une tunique de plusieurs couleurs. La tunique de plusieurs couleurs. La tunique de plusieurs couleurs. Yango ezaki premier objectif ya combat na vie ya Joseph. Ndenge moko pe. Tobo ite ribemba ko écarté yo. Tobo ite Simeon yo zu para lipamboli na yo. Tobo ite Levi yo pe osu ya yo. To uta na tata moko. To yama kila moko. Mais ba bénédiction est différent. Yo eza yo ngape na zanga. C'est pourquoi na luka Juda. Façon papa ko pambolo eko kesana na bana mususu. 2021 makamunzamba bongisa pona yo eko kokana na batu musute. Komona ngote ndenge batu ba mona ngo. Je te dis clairement nzamba tio na programme. Je te dis clairement ozade na calcul nzamba. Je te dis clairement nzambe si a pointé yo malgré yo so yebate mais alobi azana makambo asala pona yo. Alléluia. Le mystère de Juda. Alléluia. Le mystère de Juda. Touti mosika na nzambe alola. Kotia koyemba eza ya pambateo. Na ngolu na nzambe tokomi basali. Kino lelo yo. Esoko bakisela ngai. Alléluia. Oh kino lelo yo abwaki biso te o. Kino lelo yo atiki biso te o. Touti mosika na nzambe ya lola. Koyemba kotia eza ya pamba te o. Na ngolu na nzambe tokomi basali. Kino lelo yo okomi bisika noza eza na ngolu na nzambe. Omoni 2021 eza na ngolu na nzambe. Soki lelo totango na kati ya bato eza ngolu na nzambe. Soki ezaki mpona bato mbele yo oza te. Badegre bitumbo kute nango mbele lelo oza te. C'est pourquoi na ye mpona biso ke yo oza Juda. Malgré boza papa moko. Malgré boza makila moko. Mais ba bénédiction eza différent. Ba bénédiction eza différent. Naligina continuer. Parce que troisième mystère, il y a Juda Balobinanga, le fils de ton père se prosterna devant toi. Et quatrième mystère maintenant, waouh, la confirmation de notre message, le verset 9. Genèse chapitre 49, verset 9. Juda est un jeune lion. Tu reviens du carvage, mon fils. Il est poilé les genoux. Il se couche comme un lion, comme une lionne. Qui le fera lever? Alléluia. Lion alali na kati ya zamba yoni ya moya kosakana. Malgré aza kolala me na musika de nzoko soka moni ye elephant. Soki deja moni lion na musika malgré aza kolala me oza de na somo na ye. Okotangela nga mukonza zamba ezaka nani?
Le roi de la forêt, c'est qui? Alléluia. Aganga ka krimoko na kati ya zamba. Banyama nyonso bakomo kima. Balobi soki alali azo peser. Alléluia. 2021 na famille na bino yo faut peser. 2021 bisiko te kaka il faut zala au peser. Bisika nyonso bien aimé dans le Seigneur au la commerce na yo ko peser, c'est-à-dire quoi? Soki babi ba na ko comparer ba faire, ba na ko comparer ba commerce, ba comparer ba vie ya batu, yo ko peser na 2021. Pour nzamba pesa yo, quand je parle na likambo etali ko peser ou bien poids, c'est-à-dire dignité, valeur, niveau nzamba zo mema yo, famille na bino bakoloba ah, muto nzamba sali ngolu. C'est pourquoi nous avons confirmé Matthieu dans verset 9. Abijida était un jeune lion. Azankosi ya mukie, jeune lion. Soki alali, nana koya po la musaye. Et tango alala kakoma ka poids, kilo. Kakoma ka kilo. 2021 memba ndoki bakwa kotombolo te. 2021 même ataba yini na yo bakwa ko bouger yo te. Nzamba komiso kilo, nzamba komiso poids. Tango bakoya po ba meka, bakuta pe libanga wezo pese. Muto bakwa ko ningisa te, muto bakwa ko bouger te. Ba ningisa na bango ba commerce batu mususu, ba bouger na bango mabala batu mususu, ba bouger na bango ba via batu mususu. Mais soki komi na tour na yo, bakodenda na kombo Yesu parce que ozo pese. Ozo pese. Ozo pese. Na 2021 nzamba peso libala moko ya poids. Na 2021 nzamba pesa yo commerce moko ya poids. Na 2021 nzamba pesa yo musala moko ya poids. Ezo pese. Ezo pese. Odi mystère ya balance style ezo salama même na minoko batu. Balande la vie na yo, balande la vie no babia azo pese te. Azo pese te. Azo pese te. Balande la matière babia. Biloko na yo kakune ezo pese. Ezo pese. Balandeli batu na wenze, balande na batu na wenze. Babi kototo simba. Me koma na tour na yo bakoki yo te. Pozo pese. Okosala commerce yo mutu nyonso kwa kosimba te. Timba te. Timba te. Timba te. Timba te. Timba te. Timba te. Timba